Kasi nguya na ye esali mpo ete mposa na biso ezalaki ete mama alelama na Kinshasa mpe aya na Nkamba ya kokundama na Nkamba. Matondo ezongi lisusu mpo na papa conseiller mpe bambuta nyonso ya lingomba. Nzoto kala te tokolongwa mpo ete nzoto ya mama ezonga na mabele. Biso tobengamaki epai ya papa conseiller direct mpo bazali kolandela likambo oyo. Alobi mama, programme eza ndenge nini? Topesi programme, alobi eh, lingomba sika bazwa bakende kozongisa nzoto ya mama na mabele. Nde nsima ya bozongi na nzoto na mabele, biso nyonso tobengami na payote ya fki kuna esika biso nyonso tokokutana, oyo eloko moke moke tokokabola mpo na kozongisa matondi na biso nyonso na ndenge toye ebele mpo na kosepelisa mama. Tozalaki na yango nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Général sikawa tosengi na papa directeur de cabinet oleka liboso mpo koleke deja asilisi makambo oyo depuis Kinshasa. Invité papa aleka liboso mpo osala biso libondeli ya levée du corps. Tobondela na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Mosantu. Nzambe na biso, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Santu, Nzambe na kati na bato. Papa, tozongisi lisusu matondo epai na yo na manso osali biso banda ntongo mpe okomisi biso na ngonga oyo. Etala na ngonga oyo tozali na esika moko tomesani tofanda te. Me yo oyebaki manso makoleka na mokolo ya lelo. Ya solo papa, nini tokosenga na ngonga oyo oyo tolingi kotelema mpo tokende na esika ya suka oyo topemelaka? Tosengi bobele epai na yo, Nzambe na biso, kimia na yo oyo ezalaki na bango kuta batamboli nzela mobimba bakomi ti na Nkamba awa na Lukengo. Tika ete kimia wana ekontinue kolonga awa na Lukengo mpe na esika tokokende na ndako na ye na mboka na ye ya suka. Tosengi kimia na bonso bazali awa, kimia na mabota, bandeko oyo asili kotika na kati na lingomba mpe esika mosusu. Tika ete kimia etambola na biso wuta lelo kino na ntango ekosila te, na nkombo misato ya bule, Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Butterfly.